Sylvie yaka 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 lukeba Sylvie yaka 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 mama ye Hitler alobi nga na yo tobeta tu na planète Venus Mars pe Jupiter. Batata bamama bandeko, batata bamama bandeko, bobosana te toza bongo na site na biso ya sika na nkombo ya Sylvie Mode, Sylvie Mode, Sylvie Mode, Sylvie Mode TV officiel. Bo s'abonner ebele ebele mpo ngai nakoti deja, ngai deja nakoti na Sylvie Mode. Bo s'abonner ebele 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 na kati ya Sylvie Mode TV. Bolanda nga bien, Sylvie Mode TV. Baoyo baza na bozwi, baoyo baza na motema, baoyo balingaka bato, oyo balingi des personnes vivant avec handicap, mais TV na bango yango oyo ti TV na bango yango oyo chez Sylvie Mode TV officiel. Merci beaucoup. Bonjour, bonjour la famille. Bandeko nyonso oyo bakomona video oyo, napesi bino bambote ebele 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 partout bozali. Ezali ngai mama Sylvie Mode. Lelo nayeli bino elubu na ngai ya kolamba. Eloko ya liboso nasengi na bino nanu bopartage video, bolike, bobosanaka te, surtout kofina liboko kolike. Vraiment esalaka bien mingi mpo ezobakisa un plus na projet toza nango ya association ya bandeko nyonso oyo balingi basoutenir projet, balingi baloba mwa liloba, mwa conseil. En tout cas numero ezalaka wana toujours mpona kobenga, koloba mwa quelque chose, bosoutenir projet ndenge eza nanu mokie boye. En tout cas toza na besoin lisungi na bino, topesa na baide, tosala ndenge tosala. Bon, lelo nayeli bino mosuni na ngai ya mwa mikuwa na legume, bandundaka ya awa tosomisomi, boyebi kaka mpa bandeko na biso kaka oyo kaka toutaka utaka. Nasomi legume na ngai mpa na bango, nasomi mwa ndembi na ngai, nasombi mpe pilipili na ngai, nasombi tomate na ngai. Tomate wana mobeso wana nde na kolambela yango te, na kobomba yango, nalia yango lobi na salade. Oyo eza aubergine, eza solo te, eza aubergine ya mike kaka, eza lokola forme solo mais solo te. Ya oyo eza kaka avocat kaka mpona kodekore. Oyo eza ai, oyo boyebi yango tangawisi, nakonika yango na ai wana po aire moko ya komela. Oyo mpe citron na yango ya kofina kaka, nde ezala na biloko te mais ya mwa ti kofina kaka. Oyo nde paprika, wana nde mapa na ngai oyo ya komelela ti. Voilà bandeko, elubu na ngai yango naosala. Nakotya viande na ngai, nakotia legume na ngai, nakotia mpe na solo. Oyo première étape na biso yango, naolakisa bino biloko oyo nazolambela. Merci beaucoup, tozala branche kaka, totala lisusu. En tout cas bosisaka bavideo mpo esalaka un plus. Kosala boye kozwa temps, vraiment kofilme ezwaka mpenza temps yango. Mpe bino na ye botala, bozala mpe motema kokita mpo botalaka ntina suka ndenge nini okoki kosalela yango. Yango oyo, ok, lubu na ngai yango oyo, ça va. Ok, tokomi na etape oyo. Omoni na kati matungulu na ngai na paprika ya vert na ndembi. Oyo legume na ngai, nasokoli yango kitoko, na kati yango kaka minene ya minene minene mpo ebunga te na nzungu. Oyo solo na ngai nalakisa bino, eza solo te mais eza aubergine mais ya mikie, eza forme oyo ya solo mais eza makasi, nayebi te soki ekozala ndenge nini. Natia yango na mai mpo aubergine soki okati yango bongo esalaka lokola mwa mwindu. Sikoyo nalingi te couleur wana elata, mpo nakataki yango avant, natiaki yango na mai yango wana. Oyo kibe na ngai oyo eza lokola ya jaune, nalingi décoration na ntango ekobela biloko ezala kwa mwa jaune, kurkuma, soki kurkuma lokola kintando, lokola soki nini, eza lokola balambela yango mingimingi loso, balambela yango mingimingi loso. Ezalaka kwa kingoni na kikongo tobenga yango kingoni. Beta ebotaka kwa tangawisi. Oyo tomate na nga na kati nasali ail na nga pilipili na nga eza na feuille moko nasali mpe na wana eza tangawisi ya moke kaka nakonika yango na ail place moko. Oyo eza cube na otya na oyo cube ya gemuse otyaka na ndunda. Oyo nde ebombani na nsima awa, wana nde muscade. Bon, ekataki nazongeli lisusu. Bon, yango oyo muscade, oyo cube, oyo legume na ngai yango, tomate na ngai nasali kitoko, nalongoli baposo, pilipili na ngai yango wana gemuzo na otya. Bon, oyo kaka nde nayebisaki bino aubergine yango, yango oyo natyaki yango na mai mpo echange te. Wana legume na nga, oyo nde viande na nga, nasokoli yango kitoko. Sikoyo nazotya na nzungu, natie deja tya na nzungu, natya na moto. Pardon bandeko na nga, mwa bolimbisi, natya na moto, mpelisa réchaud. Elisi réchaud. Ok, yango wana natie moto, natie viande na nga na moto. Eza bo mikuwa na mwa misuni, nasokoli yango bien, natie viande na moto, natokisa yango na mwa muscade ya moke kaka mpo ekota. Natie mpe mwa kokoma, biso na Kongo tobenga kingoni, totia yango na mbika wangila awa mpe tolambela yango loso. Mona loso nyonso, mona jaune. Nalingi ezwa mwa ezala jaune, soupe nango ezala jaune, ezala rouge te. Oyo kibe ya gemos, ezalaka bio. Bwako moko kibe wana kota na nzungu. Ngombe ezwaka nango mongo pamba pamba, fo kotya na mesure. Po ngombe mpenza yango kokaka nango mungu ya pamba pamba, totya na ndambo wana. So ekoki te, bongo to tobakisa yango. Oyo atie na nzungu na nga. Ok, afiniki mofinoko. Ok, ndunda na nga yango wana nakataki, nazela mwa moke etoka, bongo nde nakotya biloko na nga, bouillon na nga oyo, po eza bouillon namba yango sosi boloke te. Kipe mosusu oyo nakotya yango après. Ok, ok, ngombe na ngai yango ezotoka, mai nango oyo ebimaki wana esili, mwa moteka wana etoki, liboko moko bino boyebi kaka ezosalama moko. Mai nango liboso wana esili, sikoyo nakotya deuxième mai na moke kaka mpo matungulu wana ekosala bamai, batomate ekobimisa mai. Donc voilà, tika moke. Mosusu bakomisi yango wana, batokisi, babwaka mai yango wana, babwaka ekimi na réchaud wana ezali kuna monene. Tia yango pembeni mpona filme bien. Yango wana etoka mwa moke. Ya tokomi na etape na biso ya kotala nzungu. Toujours toza kaka na makusa wi ya ezotoka kaka ndenge natikaki yango ndenge mai eboti. Sikoyo naotya basolo na ngai nano, nakotisi nano solo natie solo na sisi. Nalingaka mpenza te nyama na ngai elemba makasi ya non, te ezala mwa makasi. Ok, natie bandeni na ngai matungulu biloko nyonso natie wana bandeni na ngai matungulu yango wana. Après natie sikoyo legume nanga. Mosusu batokisaka wana longola mai banini te, nga nasukola kaka na mai ya moto, esali mwa bavere ya yango wana ekita etoka susu mwa ndambo ekita bongo nde toyeba na kotya tomati yango wana etoka. Oui, tokomi na etape totala nzungu na biso. Yango oyo ndunda eti moke nafuki ya ezobota mai, yango wana ezobota mai. Légume eza yango modèle ya vert te, mosusu vert te, ti kaka bongo. Ok, natie mpe kaka tomate nyonso etokatoka kaka. Ok, natie tomate na ngai yango wana etokatoka. Eleka wana mingimingi kawa tomate ebela solo na ngai ebela, nalingi yango mpenza ebufuka solo na ngai ebufuka me epanzana te. O totala soki tokolonga ota mosusu mokanisi ekopanzana te, me sali mwa ba retard, donc toza nango kaka mayele yango wana. Tokomi na etape totyaki mosusu tobosanaki otya po ekotaka na kati ya aubergine. Omongo wana etyamaki ezalaki moke, otya po ekota na aubergine yango oyo kebango yango ya ezala na biloko nyonso nyonso presque. Ekota na toko kala te. Bozala branché, bozala branché kala te bokolia. Ya tokomi so na etape ya kotala nzungu na biso aya nyonso kiti kiti, c'est bon. Balulaka malembe malembe, namoni basolo na aubergine wana déjà c'est bon. Batomati nyonso oyo tosi ebongi. Babiloko mosusu mpona nameka. Pangusa yango na mpo ewuti kuna, pangusi yango, lekisa yango sur mai. Balobaka ta eloko pangusa oboma, me lekisaka mwa mai ta mosusu nyama moko alekaki. Pilipili kofinana mingi te, sino te mwana na bino akolia te. Lutu bon, namoni lokola ekoki nango na te, biloko na ngai etoka mingi yango, c'est bon. Tie na mwa sani ya moke, nameka supu, hein? Si c'est bon, natie supu na nga awa. Ok, nameka mongwa. Solo yango oyo wana mingi kaka nabakisaki, donc ewumeli nango te, aubergine, mais elengi mpenza. Ok. Ok. Na master na biso azokontrole bandako na bango, bandako na bango e somba nango mpango awa te. C'est bon, ekoki boye, c'est bon déjà, ekoki boye mpona ngai. Ya tokomi na suka ya na servi pepi supu na ngai yango oyo, nabenda yango bien. Ya pepi supu na ngai yango wana, legume yango wana ebimi nango ebele ebele te. Aubergine na ngai yango wana, mosusu epanzani, me mosusu ebimi mibima. Bino boyebi kaka ndenge ezalaka. Natie uli te, natie kaka batomate kaka na bamatungulu na mwa pilipili. Fufu na ngai yango oyo, aliaka na ngai mingi te. Fufu na ngai yango wana, mwa nsebu, biso bakongo baloba mwa nsebu, na mwa vino na nga. Vino na nga yango wana ya yango epesa mwa apeti ya boyebi kaka. Bon appétit, elubwa mama Sylvie Mode. Bon appétit na bandeko nyonso babone na ngai na babone te. Boabone, bolike, bopartage, ekosala mwa un plus. Botala bavideo ntina suka, bandeko na nga, ekosunga nga makasi na bino mpe na bandeko mosusu. Merci beaucoup, bye bye. Ya mama Sylvie de Mitchen, mbote na bino ebele ebele ebele. Lubu na ngai yango wana ebimi bangi kitoko makasi, ebongi makasi makasi. So bozalaki pembeni, bolia yango, bango bomona mpe. Sylvie yaka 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 lukeba nga natondi awa na posa bolingo. Hitler alobi nga na yo tobeta tour na planète Venus, Mars mpe Jupiter. Ousmane e batata, bamama, bandeko, bosabone ebele ebele ya mingi, donc ya trop na chaîne na biso ya sika, Sylvie Mode of TV officiel. Bosabone ebele na Sylvie Mode TV officiel. E bato baza na likanisi, bato déjà bazalaka na envie ya kosalisa bapersone vivant avec handicap, mais télévision na bango yango oyo, Sylvie Mode officiel. Boya ebele ebele ebele. Sylvie yaka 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 Sylvie nga natondi awa na posa bolingo B'Americain balobi nano tobeta tour na planète Ousmane, ciao ciao ciao.